yoka que mwasi sikawa azana trois secrets na vie na ye. C'est-à-dire mobali epai na ye lokola amonaka force physique na ye keza makasi akansaka pe que mwasi azali faible. Mwasi ali faible te. Mwasi na ba maîtrise na ye, na ba étude na ye asalaka mobali. Mwasi azaka toujours makasi. Ba mama siko lieba memandenga parité bazo memandenga ya égalité. Est-ce que yebi ke parité ngope mabale belé kabwani? Parce que ba milieu pe belé ya mosala ezoko bebi sa pe basi. Bien que mwasi na soki okeyi quelque part azwa caractère ya Satan oyo ya kosaki azaba lolé momi balé. Merci, bonjour fidèles téléspectateurs de la www.congokimangotv.com. Et c'est Romine et Zalana Bissona Bino Soki émission Les Savoirs et Bandi Nandeko. Jean Sima Kessa Oyo Azo présenté les Bino émission Oyo. Les lotos Ali Souswana Ponakokundo la Makamo Oyo et El Bonzambe. Nintolobara toujours Pemen Pemen Wana. Mais les lotos Ana Sige Moko très capital. La femme n'est pas un être faible. Oyo Tokolobela Lelo avec. Diacre Kamosi, voilà, et Otozali Naye, Lelo Awa, na plateau na biso, ya les savoirs. Mbote. Mbote, papa journaliste. Bonne santé. Te santé, Zamaram. Ko défendre Babilo, ko oyo, ya malamu et tel bon zambé. Bon, na ebite batu wa mona ngoma be, mais biso, ma ba makamona biso e kendaka na observation. Oh, biso toza ko mona, oza ko salema, nde yango biso to ba. Donc za la observateur ya. Oui, ngai na za observateur averti. Averti. Oui. Voilà, merci. Reverra comme si le lot zo lobela makam o etali ba basi to ba mama lolenge na bango ndenge bazala ka mingi bakanisaka ete basi bazala ka un peu faible mais nzoka ne bazala ka faible te selon diacre Kamosi yende ya koyebisa biso yango ezala ka ndenge nini papa Kamosi oui trouvé le mana ndenge nini mwasi aza faible te oui merci papa biso to monaka ke mwasi aza être faible wana eza makansi na biso mibali. Faiblesse peut-être na bitumba na biceps parce que basi bayaka misuni lokola mibali bayaka misuni te mais spirituellement moi c'est azali makasi koleka mobali soki to bani na ebandeli to lobi to yibi que na bible lobi nzambe asalaka liboso mobali era sali mobali a monique mobali azali moko mécontent na jardin d'Eden. Banyama baza mibale mibale mais moi c'est mobali azaka yemoko muta consoler yazalite nde ya bomi mo mobali azui mopanzi na ye asali mwasi mais yoka que mwasi sikawa azana trois secrets na vie na ye secret liboso mwasi nzamba akeliye ye muta liboso amona ki mobali parce que mobali azaki akolala. Nana la mokite. Mais est-ce que moi si na nzambe bazaki bababa bazako tala na kaka? Masolo ezalaki? Mais au biso te bara masolo ezalaki na mobali ya nina mwasi. Oui, mais mutayebi yango te ezali secret ya nzambe na mwasi oyo bango basololaki. Wana eza force ya mwasi parce que secret ya mutu pe ezaka force na epo yebi position na ete. De deux. Secret ami balé au réseau ça la force sur moi si papa tu es bien que moi si ne allia qui m'bouma si maïe au pèse à mobile naï est-ce que moi si na Satan et banaki kaka yé brutal kaka di kamata m'bouma olia non c'est que moi si azala ki ko solo la na Satan mbala na mbala donc azako sa solo na nyama moko na kati ya jardin oyo moi si azako linga makasi
ezalaki nyoka nde elema wana ya mabe diable akoti aponi kaka nyoka po ayebi ke oyo nyoka akobimisa mwasi akoboya te akondima paske alingi ye mingi alors masolo nyonso bazali kosolola parce que akota ipeka mokolo moko te kamata lia akota ki pe azo mema mwasi maleme maleme ti akende kobimisa lisolo wana ke non nzambe akosaki bino mbuma wana kamata lia parce que satan ayebai ke banzete mibale wana eza ya kolia te nde akoti na mwasi ayebisi ye apropose ye mwasi aye kondima akamati alepe aliaki yango mbala moko te azaki pe koboya alors lokolo abandaki na adan azokoka adan te mpo adan azaki na force makasi koleka ye satan nde yango ayaki komeka epai ya mwasi aye koreussir masolo wana mpe ti lelo eza revele te donc eyebani te avant aya kolobaki kamata mbuma lia avant aya kotuna ye ceke nzete wana apropos na yango nzambe alobaki nini masolo wana ti lelo eza revele te troisième secret ya mwasi oyo peut-être tokoloba mwa mingi parce que yango nde ezoya komona oyo ezosala force ya mwasi malgré punition nzambe apesaki ye malgré nzambe alobaki na mwasi ke apartir ya lelo baposa na yo nyonso ekomi tourne epai ya mobali c'est-à-dire mwasi makambo ne nyonso mpo asala efo mobali nde asalela ye yango aye komodire mokili donc apesi bilakeli malakeli mokili mabe likolo ya mobali me mwasi toujours force na ye ezali toke na makambo ya mike mike toza komona papa journaliste oyo eza kolakisa force ya mwasi yo soki ozwani likambo na mwasi ekomi ata na tribunal yo kozala isole okokamwa mwasi bavoka bako kobima ebele badefendre ye afuti bango mpe eloko te mais mpo azalana baavantage na ye avantage nini ezali force na ye ezali force ya domination mwasi azwa force ya domination apartir ya satan donc mwasi akokodomine mutu na regard ka ya pamba boye mutu azali domine donc makambo oyo mwasi akoloba akosala mwasi tala aye mwasi akende kosenga mokolo bapesa ye mokolo moko mpe bato bazoplaide cause yango ezali mibali journée mondiale de la femme na mboka na biso 1975 président na biso akala que son âme repose en paix mobutu aproclama yango année ya émancipation de la femme zaïroise mwasi aliboso akoti na gouvernement alors mwasi azalaki faible te mpo ke baya kokota ye na dernière minute na kati ya gouvernement c'est-à-dire mobali epai na ye lokola amonaka force physique na ye ke eza makasi akanisaka mpe ke mwasi azali faible mwasi ali faible te mwasi na bamaîtrise na ye na baétude na ye asalaka mobali mwasi azaka toujours makasi nayebi ke okozala na question akotuna me tosilisa likambo oyo na badésizio oyo ezala na mabala papa ndenge mabala ezalaka soki bakamati badésizio 10 mwasi na mobali 9 oyo ekoreussir eza ya mwasi oui 9 oyo ekoreussir eza ya mwasi ya mobali ekozala kaka moko c'est-à-dire mwasi aza na 90% ya désizio na kati ya famille ya koreussir par rapport ya mobali na ye atako mobali aza mbinga to ndenge nini me mwasi fin de mwasi akenda kaka kodomine mpe koreussir makambo na ye epai ya mobali na ye a part journée oyo mwasi asengi mpo ke akende kozwa journée moko sur 365 jours ye azwi kaka jour moko mpo na ye mais le reste de temps badésizio na ye ezali toujours kosalema badésizio na ye ezali toujours kozwa ampleur lelo toza koloba makambo ya oyo makambo ekomi courant ya égalité te mais la parité parité voilà. Merci likambo yango eye parité papa parité bien que sikoyo eye koaparaitre mais na kati na ndako parité ezali déjà imagine que mutu yo soki olingi ozoluka mosala patron
moi si na ya memeli ye muta musala secrétaire na ye kuna na bureau pe a memeli muta musala nani akosala ezali muto oyo mama ye na ye parce que papa a sololi na mama déjà à partir andako secrétaire akosola na bureau akosola place te. Donc bien que parité est comme on a les roms, mais déjà parité, les akanango na esika na oyo, maman salaka toujours na c obisoto ye bakate. Mais le lotu linga ke mona na batunyo surtout ba comprendre yango. Oui, mais siko ezoko ya na niveau na lure moko ya mabe. Oh. Ba maman siko lié ba memandenge ya parité ba zo memandenge ya égalité. Est-ce que yebi ke parité ngo pe mabale bele kabwani? Pour moi c'est même na kati anda ko alinga ka égalé mobale na ye. Te babi moi si faz à la soumise. Oui, église et lobby soumission. Moi si ya kokana mobali na misala. Mais likambango ezala kanango déjà. Parce que ba maman na ndako déjà ba joua ka rôle wana. Alors, parité ango pe na ndenge ozolo ba wana ke mabala ibele za ko kufa po na parité. Po maman azo ebate ke soki ba lobby parité la kisi moi si pe aza mayele. A kogi ko lo bape li kambo bato bazui yango batia na application mboka pe bongi. Me ba mama ba komo me mango ti na kati ya ba famille donc lokola yepe. A kogi ko dirije pe famille na place a tata. Voilà. Ke yepe lokola papa zo commande, yepe a kogi ko commande papa. Et pourtant ezali ndengo wana te yango zo mona, et sika mabale bele zo kufa yango wana. Ko zanga compréhension. Kozanga koyeba eloko ango ezolo banini epi ngana lobaka mingi ke ba terme wana nyonso o bazo memela biso démocratie mondialisation awa ba parité ba nyonso wana e profitaka biso atane eloko moko te papa biso to zaba mingi parce que mutu tanga komo mona ke no za itile na société pour moi si pas za itile na société yango wana parité za ko offrir mo eloko moko moi si za itile na société na ba coutume na biso basipe baloba makambo basipe ba bongisa ka makambo et sika mibali bazali bazala pe na besoin ya basi mais eya te na ndengo ezali ko bato ango bazo memela yo ba parité wana ti suka suka mabe komo ya libertinage komo koma pour que ba komo kotisa na ba constitution na bango makambo mibe komo ko ya mabe o ezo boma humanité. Biso tozolo bana cadre religion Bible et lobby moi si il faut à la soumise mobali linga moi si nayo alors soumission wana il accepte que biso to nyoko rande bango ko nyoko la bango te c'est-à-dire moi si fois chali to e pa mobali naye alinya sala likambo e fois ayi sa mobali naye mais komo même abasi na ndenge moko amabe que moi si pe azomo na ke ya kuko sala o ya lingi ayi ko yebisa mobali naye si ma parce que parité zo ko exiger non. Na er moko ezalaki moi si po asala mosala il faut mobali ne autoriser mobali il faut juger parce que ba milieu pe bele ya mosala ezo ko bebi sa pe basi mais sika wa ekomi mobali moi si pe akoko aki a solliciter mosala na ye asali parce que aza obligé ko sala ngo mobeko ezo ko pesa ye nzela yango zo mona que makambo ebele ezo kende na ndenge moko ya mabe mais est-ce que moi si pe akoki ko zala na ye pe kote ya à côté ma paix devant Batou à zapper na moi à dire parce que na l'église mususu baloba que non moi ça koki côté ya te moi si à côté ya biblia elobi sikawa il n'y a ni juif ni grec biso nyonso toza ndenge moko soki to lobi moi ça te ya te to loba pe moi si mokola suka na jugement moi ça koleka te. Moi c'est ali mutu, moi c'est akote ya biso tozana ndagisa monene na kati na église na biso. Mama Mwilu. Aumeli mingi de 1921 kino 1959 38 ans. Ya ministère akumbi yango na malamu kitoko ti ayoko sala remise reprise na papa yangenda. Moi c'est akotambusa mukili te ndenge nini. Moi c'est akote ya te na église ndenge nini. Moi c'est akote ya papa. Moi c'est azana eloko akoloba. A convaincre pe batu batu balongwe na mabe bandimeli nzambe pe babiki mais une seule condition il faut azala na kitambala na mutu naye mais ndengo lobel biso ke no mwasi azana azate netre faible mais bele ba mona ka mwasi azala ranera toujours faible poso ba bise loko donc il faut sala yango mwasi aza faible te papa wana ezali
nature po mutunyo solo kwa toza boye toza na ba défaut toza na ba qualité défaut to mona ngo sikoyo parce que na ba preuve yo la ici biso to tozo comprendre ngo vraiment penza te faut penda to mona ngo pena mozindo ke non oui moi c'est asa faible te po ba te bele ke ba ebi ke moi c'est anika faible moi c'est ali faible te na wuti ko démontrer déjà na ba secret na yo asa nango aloba yango te et puis ki no lelo nga na zoi so ke force nanu ya mutu ezaka secret moi si akogi ko sala likamo na ye sali 10 ans Eko ye banate, eko ye banate. Bien que moi si, na soki okei, quelque part, a zwa caractère ya Satan oyo ya kosakie, a za balole momi bale. Moi si, soki a lobi non, c'est-à-dire andimi eloko ango. Po moi si ndenge zalaka wana soka sole ya mobali a zo linga ye. Moi si soka a lobi oui, oui, a za moi si ya oui, oui, moi si ya mabe, ya nzela, ya basi ya mabe. Mais moi si, papa azaka muta double langage c'est-à-dire non aye ndeza ko ndima oyebise likambo aboyi na motema na yekuna zo sepela biloko ana pezo sa la force na c'est-à-dire position ya moi si penda po yeba yango ezali très difficile faiblesse na ye par rapport à makofi ndenge na uchi koloba wana te makofi te kana ba mais du point de vue spirituel moi si azali makasi mingi ba point fort sur ya moi si na yebisa ko moi si ana maîtrise kuleka mobali na baba ndeko na biso bakumba ka volant soko tali statistique basi basala ba accident bazali nombre moke par rapport na mibali et puis moi si soki likambo ezali a affronta kango kuleka mobali tala force ya moi si mususu omone ndenge ba mama oh moi sa kufi na avortement oh moi sa kufi na avortement soki ezalaki mibali mbe basala ka so avortement te mbe bazonga sima libela Mais comment la moninga melaki kisi akufi oyo musulobi akomela pe suzu kaka kisi yango tetu ya ndenge wana essayo okokango jamais donc moi si azali fort moi sa azali très faible été est-ce que moi si akokipe koloba mabe et pas mobali eye la e oui na banda kuna biso omoni que ba mama ndenge to bala ka bango Tuzwa kabango en charge. Mama soki oso sale mabe. Alakeli o mabe ko sale mana yango. Soki aza innocente. Soki ye aza na likambute. Soki alakeli o mabe ko sale mana yango. Mais soki toliki tozo nga mosima moke. Parce que likama na linga na loba yo otuni. Biso so to mona kake moi si aza etre faible. C'est parce que moi si loko la zagawana moi si alinga kaba eloge. Et moi si alinga kaba eloge mo boza exceptionnel. Omo moi c'est si kazali so alati lamba zaka ye moko et ça la kayé moi lolendo moko boyé alors moi si so mère lati kitoko mère ma beauté mère quartier mère boyé yo ya tazane kitoko te ata salne yo kumiseka kitoko azaka o donc nyoso yo kolobana ya kondi ba parce que oso kumisié mais ango kasela ki sa félicité à moi site mais a faiblesse te Wana eza nature ndenga na lobby eza défaut ezali moi qualité pe ezali wana eza moi défaut eza problème te eza moindre do ba qualité eza ebele ko leka ba défaut et loko wana yango yele ki mama na biso Rebecca na kobota bana mibale ya sepela ki na mwana o azala ki moi exceptionnel moi so azala ki lo lenge mususu par rapport ya ndenge bango bazala ki na mobali na ye Ezayu akokanaki na mobali na ye tandis que Jacob akokanaki na mutu te azalaki etre moko ya sika mama alingaki etre wana sika po mama curiosité eloko yo zo mona ke faiblesse to komi pesa ne eloko yo eza un peu spécial nde mama mi pesa ki na mwana ne wana oyo azalaki pembe alingi mwana ne wana efo azala extra koleka muninga mususu ndake ne ko yibele li pamboli Mais oyo bakokanaki na ye na tata na ye po tata biso tata okolinga oyo akokani na yo po tata eza yo na ngai boye toza mwindo mama mwindo oboti mwana ndundu yo kosepela mwana wana Mais mama kosepela na ye parce que ze eloko moko extra eloko moko mususu Mais papa kamosi pourquoi mwasi adomina kaka mobali Moi c'est Dominaka mobali. Donc attaque ko mobali attaque tomboki ndenge nini alors donc moi s'il faut kaka kitisa. Kasiwano Yesu na makamonanga ya kolobake moi ça za faiblesse.
moi ça allait très fort. On a une stratégie qui a été à cause de l'âge. Je suis totalement faible, mais on a une stratégie. Faiblesse était, moi ça allait très fort. Donc, Atali Kambo Ezali Ndengeni ni Tata Tombo Kaki. Mena er, moko, il suffit qu'à l'obo kwa mama yuzwa Tata na lipeka. Kanda nyon su ekiti, temperature ezala gina 100, ekoko ako kitsango tina 0. Vie reprendre normal na kati alibota. Ma kamunyo se reprendre normal. Et puis, nari kamwa na profite ko yebso ke, na ndenge kito loba ka libale kufi, mwa sinde ya boma ka libala, mobali ya boma ka libala te. Oh, nandeni. Ah, force na ye kasi. Moi si soka aboyi, aboyi. Tes amis bal msupe wa lingaba, on li bale koufe ya kebasi. Papa, moubale ya koko loba lelo ke non li bale wa ye koufi. Me lobi soka moni sou mer mwa ngebu ngebu ye, azonge liye. Soki moi si aboyi akite, ba zongani li bale. Me soki ezali moi sinde a zisida ke li bale ezali te. Tata ta akomi millionaire, moi sa rolinga koufa pauvre. Tata, comme il y a un camion, moi c'est un camion qui a dit ma pango. Ce qui est moi c'est un décider qui les balance à la tête, les balance aux alakakate. Donc moi c'est un abomali bala, mon mobile est jamais abomali. Est-ce qu'il a pu s'arrêter vie na mobile? Moi si, a pu s'arrêter vie na mobile. Vie ndengo lobi wana na ibite po biso vite comprendre na kaya ngonde ngebele mais na ibiso boeko. Bon moi. Na liwa ya mobali ezake pa ya mwasi na ye pe mwasi amema bomo ya mobali ye kaboye na loboko kaboye na ngonga moke akoko fina pe kaboye mewana basa mabe ya malamu pe bazali lokola ngungi wi ya malamu bazali yeah. Mwasi ya mabe pe azali wi toana to boye ya ngote me mwasi nyon sazali kaka mwasi mwasi nyon sazaka mwasi do so mabe zana kati ya fami mama linke na mwa ngonga moke mobali ali mwa koli mwa na ye mwasi soka ali mobali ya zabo moye Mobali nia wazana bo moi. Ah bon? Na profite pene le kambo ya kope sa vie wana ya nini to ebi ke to kufaki ya partir ya mwasi na mbumali yaki na edeni to ye kozwa pe bo moi ya partir ya mwasi na nkolo yeso po ba mama nde babota kabiso. Bangonde babota nkolo yeso. Zalo kwa ba mama ba sera sheta na esika wana. To mabe na bango wana ese kenda ba sera sheta na eloko wana. Na eloko moko to lingi to loba ya suka na epa na ngai na moni to komo ke deja na suka ko sisa wana yo na biso uye epa na ngai epa ya kasengita epa na ngai po omoni ke na mokili oyo po ya relaxa toujours que moi ça faible été par rapport à biso mibali soki ba du moi si ba du mobali ba koti si bango na kati ya mai mobali akokufa liboso moi si. Moi, c'est un système immunitaire très développé par rapport à Mobali. Moi, ça va résister. Mais je ne sais pas si tu es là. Mais tu es là, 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 tu es là. Tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Je suis là parce que je suis dans la classe, je suis là, mais tu es là, tu es là, tu es là, tu es là, forum. Bato basalaka na ba seminaire bato basalaka ndio comprendre que non parmi ba force ya basi na niveau wana pe mwasi ali très fort par rapport à mobali oneni na mayong kasi ozu mwasi basi bazini na mai exemple naufrage salemi basi mwasi na mobali bazini na mai mobali akokufa avant mwasi akokufa quelques minutes après donc mwasi a système immunitaire très développé par rapport ya mobali. Et ce que tu as dans le monde, tu as dit, la veuve, elle est belle, elle est veuve. Ah. Oui. Basi, va couper la mibali, elle est belle. Parce que tu as dit, non, donc, on attend, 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 mais ndenge na yebisaki ko biso za observateur to loba makamu na oyo ezali oyo ezali ko salema to lobika na monde a guerre kuna te parce que monde a guerre rebelle nyose za ka supposer le roi mobali kuna soko ke osale recensement basi bazai bele mibali kuto bazate menga na zolo ba milier neto ya kishasa ondenge to zali awa boye soki pe o recenser o komona ke basi ba kufela mibali bazai bele mais mibali ba kufela basi bazana bango ebele te alors complicité ango pezu er moko soko tali na ndenge ya ebandeli soko zongi bien soko tali na psaume et 68 5 6 nzamba zo déclarer que ye
azali tata ya orphelin pe défenseur ya ba veuve. Mais nga na parcourir Bible na monite esiko eza que Nzambe yaza défenseur ya ba veuve hein. Siko papa. Mingika ya ba défenseur. Ya ba veuve. C'est que bongo penza biso ba tata totika na biso mambongo. Te tata kokotika makambango te. Te ponza mazani défenseur na biso te. Oui, mais nandinge eza que basi bakufela mibali bazake bili. Mibali bakufela basi baza. Alors c'est-à-dire que nos prières ya ba veuve Nzamba yoka ngo plus que ya ba Nzamba yoka prière ya ba veuve parce que yende kuta zo défendre bango donc Nzambe aza pene ya ba mama wana o bakufela mibali. Et puis soko tali pe mama soki akufela mobali, lo baza la mama moko ya mobulu mingi, mais mama so akufela mobali asalela pe Nzambe na ye na solo penza. Bon. Solo oui parce que mobali na ye sikoyo et comme Nzambe na ye. Merci papa Kamos to sepel na makambo yo bimisi. Alors to zoka eloko asuka comment moi si basi misusu ba miye barate o bango bazali comment koki kozala itil penza na société. Bon déjà ignorance et pas ya ba mama pour même mutunyoso et fa il faut ba yebisa yo. Il faut battre ça, il faut coller peine à ma canisi, il faut prendre nano conscience na oyo zali. Ba mama lo ba mona biso ndeto sombe en bilamba oyé ozumbonga wenzo pesier nde sika biso to mona pe baza faible on ba mi mona pe keza faible. Mais soko tali malamu e pa na nga na mona ke ba tosa kande biso. Ba pesa ka biso respect, ba tsaka biso ne sika na biso potoza bikela mo ya yambo. Mais na côté à force, tout le bagate ke biso ndeto za très fort par rapport na bango. Ba mama bazaka makasi nde koleka biso. Donc moi ndambo Nzamba zwaki asela bango donc na force oyo biso zale na ngwana apesaki na bango. Nzambe asali bango a partir na biso oui. Mais ba secret oyo bango bazana ngo par rapport ya Nzambe na par rapport à Satan double brassard na bango wana et pesa bango force makasi koleka. OK merci papa Kamos. Ndengo ebisi biso ke non moi si azana ba privilège et belé pe azana ba façon na ndeni na ko convaincre kaka mobali alors yango domination na Satan a pesa ka mo eloko mo boye pa mwasi bo eza ko pesa eloko te loko la ndingo a pesa eloko to a lata na nzoto to a melisa eloko non mais kasi ba stratégie pouvoir eza na liloba pouvoir eza na liloba. Ah. Oui, parce que ndenge to uti koloba yo moko lobe yango awa. Papa makambo ko zale ngindi ata ndenge nini. Mais soki mama avandisi papa atalisi makambo. Papa zongi na raison kananyo Cecily makambo zongi normal. Donc pouvoir raison na liloba. Merci papa Ramos to komina suka. Alors biso il faut to banga ba mama. Bana il faut ba to sa ba mama po soki alobi to asali boue donc vie eza e pa na bango ezaka e pa ba papa te me kasi eza pe pa ya bana alors bana il faut bo to respecter ba mama parce que bango ni ba to ba bimisi biso ba yebi oyo bango bazali papa dia kre nini okoki ko bakisa po na sujet oyo. Oui po na sujet oyo pe conseil o pe sa ba papa ni surtout bala ndo siko loko mo to lobi asuka ezaka moi pas mingi ba mama ebele bazaka sans position. Donc mona akoti na église oyo abimi akoti na église oyo abimi peka bango pe ba bakoya ka na ba miracle ko kende ko luka bomoi ko kende ko luka soki eloko nini ko kende ko luka Yesu. Alors soko tali pe ebele pe ndenge yo uti ko loba wana soki ba lobi miracle bango kaka po eloko to uti ko loba ya eloge wana mo salinga eloko moko special ba nakweki yo kweki nakweki te mbala sima pe ya ko luka sa nini akoya ko bae ba ke kaka ba mama ba koya soko tali pe ba prophétie ebele na bangomba oyo kaka ba mama kaka Nzamba lobeli ngai bwe Nzamba mo me soko landi ezali na yer musuzu pe eza ya bon Nzambe te. Alors eloko musu to uti ko loba ke ya suka peut-être ba mama nde ba ye bakate eloko o defo na bango mususu ba monaka ba conséquences e koko ye la bango te na ba acte mususu bango ba salaka. Po mama atanga kaka le présent jamais mama monaka ino awa ndenge na zo mona boye o eza biki na maboko na ngai lobi e koko koma ni to lobi e koki ko sila eloko wana pe ba mama ba monaka yango te me soki ba bani ko mona yango nde force na bango susu e ko leka li susu fois 2. Alors tout ça, on a maloba soukate, on peut-être
tout ce qui a point de suspension okay. Pour tout comment on a les sous pour na koloba oui déjà question que bandeko makambaza na ngoba benga biso pour to korja ka makambo be mission na biso to iba to sala nini to kende wapi et puis ba sujet mosu eza ebele ya ko développer prochainement sur la prière pour prière to lobela ka ka muke voilà mais prochainement to ko loba ngo sous ya ebele les sous ko leka pour que bandeko ba corriger maintenant c'est ba mama magabi tutsi ba tutsi ba se pela que non si jour saison hein pour na ba mama pour na moni yo pe nos aka na kwa ba mama eh soki ba se pela pour to lo ba ka moke to ko aussi les sara nion sauté pour soto si si nion so to ko zara pe na valeur te voilà to pe sa ka moke to bomi pe moke so ba osan na besoin na o to baki si susu oyo to zanyi ko lo ba lelo ba se pela na o kaka. Merci pour ce pelmingi na sije oyo ezalaki ngai wabino Jean-Cy Makesa oyo azalaki na présentation ya émission oyo na sije o ba mama ebele lokola ba mama Lina hein ba mama Lina wasiswa kuna ba sepeli nango ba mama mwili iswa mina ba mama mbakulu mama Sylvie voilà mama révérend Gina. Ouais, mama Gina, Ntemi kuna na Cape Town, vraiment va sepena ba, ba papa bosa la zoa te. Bona kola Sabino ke non ba mama bazana force. Et puis ozana oza conscient, yeah? Alors ceux qui la soit été to rozalara toujours wana pemene pemene na bino. O pia merci na ye moko yave, sa divinité simo ki mon kyanga ni ye moko mo bateli ye moko. Mon pesi kimia oyo biso tozali ko luka yango ezane pa na ye, yeah? Na kokabana bongo te sanke na pesa ba mbote na ngai mingi na révérend évangéliste Hakim kuna na na Cape Town na Afrique Sud na papa Eddie Zolandonga na mama Judith Biakese voilà place ozali kuna na mon vieux dems mundele mbokali ya révérend Tissera mafuta kuna na Amérique ba mama nyonso tu ya Kinshasa ya Congo Brazzaville, Angola, nous sommes tous bozali, namikili ya poto, vraiment na sepela rana bino mingi na linga bino ya trop, po bino pe bolingaka émission de savoir ya trop. Tomonani à la prochaine.